mpe mpo oyoka mpe esengo ya libala na yo, fo oyoka ke mobali no atrompaki yo, fo oyoka mpe ke mobali na yo akendaki mpe asalaki likambo moko boye, ekomeli yo mpe na ndako, osentir ke oui, batouche ngai mpe, oningani mpe mama ndako. So mpe mobali azotrompe te, libala mpe ezalaka goût te. Mwasi nini yango oyo afanda na mobali na ye banda babanda na fidélité ti bakufi na infidélité? Nani aza te. Même na bapasteur basalaka infidélité. Bokomisi infidélité, papa Lulu, oko eloko oyo ya kolia ya esengo, bino nyonso boye kos'accaparer nango. Non, et le passé oyo bozobeta ya moninga, eza bavie oyo asala, eza makambo na bango oyo basala na le passé, etali biso te. Biso totala le présent, lelo, ndenge vie actuelle bato bazovivre. So totie vie actuelle ya lelo na ya Niclette na ya Sara, Sara oza te. Moninga azovivre vie réelle, yo okomi kovivre na vie oyo elekaka, la vie imaginaire oyo mpe oprétenda kozala, esalama mpe te. Po bopesani badéfis awa, ngai na kamo, yo okomi kokota na bavie privée, okomi kobimisa makambo eza te. Mais yo moto ya liboso opesaki moninga badéfis: bimiselanga boye, abimiseli yo; bimiselanga eloko boye, abimiseli yo. Tokomi kozela yo na badéfis nyonso bapesi yo, oza incapable ya koremplir na badéfis. Et pourtant biso toyebi yo mama défi, biso toyebi yo Sara mama défi. So moto apesi yo défi, oyaka mpe oremplir na bacatégorie ya défi bapesi yo. Banda bayebisa kobimisa bijou, oye te. Bimisela biso livre parcellaire osomba, obimi te. Bimisela biso okimi kisasa mpo ya nini? Oye kopesa biso explication te. Ah, totika ko totika moninga azovivre na libala na ye. Libala nyonso ezalaka le haut et le bas, mabe ezangaka te na libala nyonso. Bato nyonso na vie de couple bazangaka mabe te. Soki na libala na bango oyo eempêche bango kokabwana te, baza toujours. Pourquoi tokoya kotombola yango, tokomisa yango lokola sujet moko boye oyo fo tobimisa na makambo oyo ya kobimisa te? Nango ayebi te ke Sara azalaka lokuta na réseaux sociaux, na ayebi te. Po bato baondima makambo oyo Sara azobimisaka, abimisi ba audio, Niclette abomaki mutu boye boye, na ayebi te ke Sara azalaka lokuta. Moto afandela Fally simo, abimisa ba audio ya lokuta, asala bachantage na makambo ya lokuta, na nango ayebi te. Ese bino eza lelo boya kodécouvrir ke makambo nyonso Sara azobimisa na eza ya solo, eza ya lokuta? Eza lelo te. Bato bazocroire na Sara, eza bato bayebi peut-être Sara te. Yango bozocroire na ye nyonso Sara azobimisa sur Niclette, eza faux et archi faux. Preuve ane, bato nyonso oyo azobimisa bango, azobimisa oyo bazalaka na Niclette wana, bato nyonso azobimisa na bango wana, moto aza na audio ya Niclette aza te. Sara koma na niveau ya komonter ba audio, amonte, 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 aye koya nango na réseau sociaux po akosela Fally makambo. Sara azalaka so suki, akoma okosela bato makambo. Biso nyonso toyebi aobimisa du vrai te. Bimisela biso du vrai oyo ozovivre actuellement na vie na yo, Sara. Un moment, soki okomi na baproblème na nzoto, base retenaka. Otali vie place owuti, otali na esika okomeli, ose retenir, oluki mpo osala makambo mosusu, mpo liwa ekomi mpe pembeni. Moto so akomi na mamaladi na nzoto, aluka so baproblème te. Oza na bana na yo, depuis otika Dasa na États-Unis, oza incapable ya kokende koluka Dasa, okende kotala ye. Yo mwasa mbongo, ofinga bato nyonso babola na réseau sociaux. Adasa, depuis atika na États-Unis, so okenda kotala ye? Yo mpe défi topesi, okende kotala Dasa na États-Unis, mpo moninga ozofinga afandi na bana na ye nyonso, aza na bango na abota ndeyor papa Lulu, baza na bango nyonso ndako moko actuellement. Yo na incapacité ya kozala mama na kobanga Diego aviolelo Adasa, okende kosundola mwana États-Unis, oza incapable okende korééduquer na États-Unis place azali, okenda kotala ye te. Sikoyo moningo azofanda na bana na ye nyonso ensemble, azozwa te ya koencadrer bango na mobali oyo tozomona biso nyonso na bacapacité ya kimobali esengeli. Ata bino moko, tozala mpe banyama te, tozala mpe bazoba te. Batelemisi Diego, batelemisi papa Lulu, bino mo bosala choix, bosala choix. Ata na kijigolo nde bozoloba, bosala ka choix na kijigolo yango kaka. Batelemisi Diego, batelemisi papa Lulu, nani azomérite kozala papa ya ndako? Nani azomérite kozala mobali ya motu na kati ya ndako? Nani azomérite mpenza na bacapacité oyo esengeli? Botika motema mabe. Congolais akomi na motema mabe moko ya extra. La plupart bato bazobimisa bamatière oyo, na bandeko ya Niclette baa na kati. Jael, oyebi ke na bandeko ya Niclette baa na kati. Moninga asalaki mpo biso nyonso toluka tomibimisa, biso nyonso toluka tomisala, tomizala, tozala bien. Tobebisaka ba le passé. Moto nyonso abebisa le passé na ye mpo le présent na ye ezala bien. So moninga abebisaki le passé na ye, lelo le présent na ye ekomi meilleur. Akwasi aboya kodétruire moninga aza na libala na ye, alukeli mpe motu makambo take, kolinga mpe mobala motu te. Eza lokwa yo Sara te, okenda koyiba Diego na ndako na ye, okenda okota territoire, oviola domicile, okende obotola Diego na otika ye na bana na ye, ale oya kokotisa ye libala na ndako na yo lokola soda akangi mutu na kati ya prison. Quand même, biso nyonso tomoni papa Lulu awa aye ahonore mwasi neti na suka na kijigolo yango ya ye, bofingi ye, ahonore eti na suka, bakende ti na mariage. Yo, depuis bosala présentation ya yo na Diego ya debula fufu na likayabu na plateau, ti lelo bosukaka wana. Me oyaka kofinga bato oyo bazwi capacité ya kokóma ti na mariage, basangisi deux famille. Yo Sara, yo so osangisa deux famille na vie na yo, yo ozosangisa deux famille na vie na yo. Mpo nini bolinga kodenigre bato heure nyonso boye? Moninga oyo azwi capacité ya kosangisa de famille yango nde bozo ya kodenigre. Gigolo soki akomi na niveau akomibimisa mutu mpo atya mpenza mutu na ye de famille esangana, seka alingaki mpe mutu mpo gigolo soki alingi ta tobambani obaluki aobalo te aolinga mutu ebima te ebebisele bakope te ata oza na bamillion. Gigolo asolo abalaka te, akwalaka akwali akwali akwali, mais soki gigolo abali akomi na niveau bato bayeba ke officiellement marié, seka alingaki mpe mutu wana. Alors il faut arrêter à un moment, faut tofanda kimia. Makambo so ezaka te kaka boye ebimi na réseau sociaux, bino nyonso bosali batime. Nde namoni team Sara, team Sara eza ya nzala mpo azolela na minute oyo aza na nzala, escroquer bato, atikali l'échec ya bafi, ateki babijou nyonso na réseau sociaux. Nga na kamo yo ofinga bato balesheke, yo otikali l'échec ya bafi nyonso na réseau sociaux, otikali sans bijou, sans ndako, obwaki exil na Chine. Na andima eke Sara akoki kobwaka exil na Chine, Diego naki pine incapable okota poto. Yo défi oyo ozopesa Niclete, yaka poto, visa expiré. Yo mpe zwa Diego na Kipindi, lobi tomona bino na avion, boya poto, totala bino, mpo eza défi ti neti Niclete aomona mpo ozoyeba koswana te, koswana su te. Tika biso toyaka koswanela yo, yo koswana su te mpo ozoyeba koloba te. Tika biso Diego na Kipindi, bozwa avion lobi, boya poto, totala bino. Mpo Niclete aodépendre na mobali na ye, aodépendre na yo Sara te. Mobali nde moto akodirige ke soki eza ke toke poto sikoyo, tokei. Yo ozalaka na yo indépendante mpo obokolaka Diego, donc Diego ana mwa dire koloba te devant yo. Donc soki olingi omata avion lelo, okei, olobi lobi na mati, okei, mpo Diego ayebi ke nde oza na ye nde yo nde mobokoli na ye. Sikoyo Niclete aza femme mariée, akomata avion selon consigne na mobali ne, na ordre ya mobali ne. Yo komatisa avion na loyenge te mpo oyo akosepesa mokili ke amata avion. Akomata avion ndenge azwaki visa wana, kaka ndenge akozwa visa mosusu. Yo komatisa avion na loyenge te ke mata avion, totala, tokutana na Paris. Yo mpe matia na Diego avion. Yo ye koyebisa bato ke Diego naki pindi visa expiré. Eloko ezo retenir yo ke ofanda na Chine mpo Diego aza na place akoya te, Kipindi mpe aza na esika akoya te. Incapable ya mama, tika Adasa na Amérique, akoka kokende kotala Adasa te. Ese oyebi vie Adasa azovivre na minute? Eloko ozobosa kobota mwana mwasi, otika ye mpe ye moko sans encadrement. Yo ofinga mama na Alexandra awa ti ngai nakoki ko jamais kotinda mwana na mboko na ozala na incapacité akokoma. Bande otika Adasa visa expiré, baboya kopesa yo visa États-Unis, okenda kotala Adasa te. Ke tala ye ti makambo oyo ofingaka bato ngo te, Nzambe asalaka kaka ekangaka yo. Ndenge yo ofingaka mama na Alexandra oyo, yo mpe lelo okoma incapable okende kotala Dasa. Ke tala Dasa to ndimo ti ofinga biso babola likolo États-Unis. Ofinga biso babola likolo. Afinga mpe nene ya akenda exil na Chine, ye mpe akomi exil na Chine. Ah, lelo Nzambe afrappe ye, okomi exil Lelo Nzambe afrappe na ye, Chine. Tala okomi niveau. exil na Chine. Tala niveau. Mazali kaka mikro eko ezozonga. Mazali kaka mikro. Sikoyo likolo nango, Sara, oza déjà mutu basikre ekoma omata, koyaka na barando heure nyonso te. Moto asikre ayaka na rando heure nyonso te. Ozoya kokosa biso, ngai nasomba lopango na poto te. Osomba lopango na poto te, olandela démarche administrative mpo na maladi bébé. Il faut expliquer bato clair, koyaka na lokuta wana te. Ozoya koya kokosa ke ngai nasomba na poto. Bana poto ya solo tokuta bana mikanda ekuba, bafrançais bana incapacité osomba lopango. Yo l'échec Bana incapacité odébrouillaka na osomba YouTube. lopango. Yo Mura l'échec zela. na YouTube. Mura e mura, zela, kanga mikolo, aloba place oyo aloba ya lopango. Zela, zela, alobaka place aloba ya lopango wana. Sara, so oza mposa nabimisa excellence wana te, kanga mbanga place ovandi. Yo Sara, oke benga yo epai ya mwasi excellence moko sa e ke basomba lopango na poto, batya na nkombo na yo, vu que bakonzi yango ya kino ntie jamais bakoki kolongwa lelo, bakoki mpe kolongwa lobi. Moko international, mwasi ya excellence ngo na Kinshasa nde bayaka kosola na yo, basomba lopango na poto, basomba lopango na poto, batya na kombolo. Et puis basala mpe yango te, ezalaka badémarche baproposaka yo, batia mpe kosala yango lisusu te parce que babangaki ke yo oza mutu ya badefa defa, okoki kobalukela bango lobi. Yango basomba te. Yo soki otikala na eloko alake naza lopango na poto te, so mbeki totya excellence na problème. Mwasi excellence aza na poto, mutu balukaka yo, baluka yo basomba lopango na poto, vu que babotola bango babien, so balongwe nde balobaka na yo ke basomba lopango na poto, batya na nkombo na yo. Ntango Ntango Excellence aye kocomprendre ndenge osala baémission, oza maline etu etu, ye na mwasi baloba tokotya lopango na kombo ya fille oyo, akoki mpe kobalukela biso. Nde bakata lisolo wana ya lopango, otikala kosomba te. So ye lisusu na buzoba, mwasi Excellence omata miniature, yo mati miniature, ye Excellence amati miniature po osomba lopango te. Eza proposition oh, bapesa yo mpe yango te. Ma chérie, wana terrain même pas na mpasa, ozala na terrain oya kofinga to babola bana, oza na eloko te, oa fille de chance te. Ma chérie, eyelanga nano e yaka na mpe ata boye, yaka na yela so na livre na ndenge na yaka na livre na nga chaque jour. Sara e biso babola, biso bandumba, biso baignare. Tala livre na nga, tala kombo na nga, tala kombo na nga, tala livre ya moninga lukoki, tala kombo, tala kombo Jael na efasa no na nga yana dinelo na mwindo mo. Oza na lopangu te, oyo beta masolo mapangu mpasi oza baza baterrain. Ma chérie, tala Jael, eh? Zala na lakso sikoyo moto asigne, oza lopangu te. Botika makelele. Ma chérie, oza lopangu te, oza fille de chance te, oza fille de chance te. Fait ya Kinshasa, tala date, fait ya Kinshasa, tala date, fait ya Kinshasa. Ma chérie, nada na poto nazwa lopango et puis napesa lopango. Tanga sikoyo na ca. Ma chérie, tanga lelo mbele Blaise, lelo mbele Blaise, lelo mbele Blaise, ya kaka na bainspiration okima bebe. Kaka na bapreuve, oza lelo, ma chérie. Bon, nalobi boye, Sara, yo mpo oza plus meilleur te po yo mpe lepa, yo mpe lepa te, eza mabe. Kanga micro. Yo mpe lepase eza mabe likolo na nyonso. Yo mpe obima na baFrancine Saleti. Tobanda kotanga mpo bato mosusu mpe toboya kotanga mpo mpe babala. Totelemisa le passé na yo. Nga na publiaka mwasi no ya lesbienne awa, abala na ye mpe, limbisaka ma Francine. Na publiaka awa Francine Saleti, ozala mpe mwasi ya balesbienne na yango ayebi te. Obebisa Ujana, Ujana mwana na biso ya bebe oyo ayaka na monde ya média awa, obebisa ye. Yo yokumisa likambo ya lesbienne ya moninga lokola ndeti eza ndeti yo na bien ndeti. Sara, ti osala bongo, osala bongo ndeni? Osala lokola tofanda te, tolia te, tomela te, tovivra na yo te, toyeba vino te, to ndeni mpo totambola nao, toyebi yo nde ozala, hein? Mobali ya Ujana, obebisa mwana bato, abimika na média, obandi koencadre ti obebisa ye. Shuga, mwana biso Shuga awa oyo bobebana na ye, obebana ye mpo ani? Mpo na zuwa ti, hein? Yaya, yo le passé eza kitoko te, le passé no mpe eza mabe bebe. Je préfère encore ya Niclete, moto asaliki ndumba na ye ndenge ozoloba wana, mpo bandumba nyonso bazala bandumba kala, babonga, batonga, batelemisa baimmeuble, eh, mpo kindumba kala efuta. Oui, yo nde banda kozwa te na kindumba wana, otambola na bandumba nyonso ya sango, otangaka bakombo na bango wana. Bandumba nyonso otambola na bango bazwa, bakoma basa mabala, babota, bafana na bacouple na bango. Kaka yo nde ozalaka ndumba ya instable ti lelo, mpo oza instable, otikala kotonga te, bazwa na kopi te. Baninga bandoki koteka bango na kopi na Brazzaville, baotambola nango lokola sakoshi. Yo osalaka mosala, osalelaka bato misala. Yo ozalaka mwa boya bandumba nyonso baregnaka à l'époque na ville, bandumba vitrine na ville. Yo ozalaka à l'époque boyi na bango, mpo bato mosusu babangaka na bango bakombo na bango, babangaka tolobela bango bakombo na bango. Yango wana omoni ke totangaka te, tobanda kotanga awa. Yo seri baonia bazo régner, yo ozalaka mwana mosala baonia ti, Yo Sara, seri baonia bazo régner, yo ozalaka mwana mosala na bango, bazoya kozwa onia na jet privé. Yo ofandi, osokoleli onia bilamba, osokoleli bakalesi, opangusi ndako, batindi yo wenze, olambi. Yo oza moto okoloba. Et puis nga na okamwa bato bazoya kofinga Niclete ndumba. Ndumba nyonso akala aza ndumba, faut bopesa respect, mpo batonga, basala, lelo bakóma bamadame, bakóma korespecte bato, bakóma respectueuse na société, bafongola baentreprise. Mpo ndumba nyonso oyo babengi ndumba kombo ya kala aza ndumba, faut bopesa respect, mpo bango wana nde bamaintenant na société. Bango nde mpenza basimba société na minute oyo. Moto nyonso asalaki ndumba kala, bravo na bino, bwana médaille, faut topesa bino médaille, mpo bobuja na kindumba na bino, botiaki intelligence na kati. Yo Sara, okenda ndumba, bazwa yo te, otekama te, fia lokolo kilo ti oyoka okóma bonne ya bacamarade na yo, bana basi ya bapeti na okuli, mpo bazala bacamarade no te à l'époque. Seri baonia bazobouge, yo ozalaka mama na bango, okoki kobota baonia, okoki kobota baonia lokola banda kozwa yo te. Bazwi bakabelo Francine sala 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 yo, mpo abanda kozwa fia ya bozwi à l'époque. Francine sala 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 yo bebe, asala mpe eloko te ya mwa mosala, otambolaka bongo piéton piéton. Ti okenda kokota ekira ba criminel mpo okende koyiba nde boyibaka mwa vite oyo banda otambola nango wana. Ah, sakana kaka na bato bayebi yo te, sakana kaka na bato bayebi yo te. Niclette koloba lisusu te so Sarah aye nga na ye. Okimi kisasa mpo na mbongo ya finkati. Faut ya koloba verite. Yo kisasa ozo kete poa nini? Oescroquer bato ba mbongo ya makelemba awa, bato bazolela ba mbongo na bango makelemba. Bato na bino pe bato yango bosala ba matière ya Sarah bozobanga kobimisa. Bokasi Sarah okende na bino wapi? Ye moto azo devoir bino ba mbongo ebele bongo bozobanga bobimisa ba matière. Oescroquer bato ozobanga kokende kisasa mama. Bongisa vie eh. Ah ba diabète yango ekomi komata yo, ba sucre ekomi komata, oyebi mokolo ekomata. Ozela ye kuna o. Eh. Oyebi mokolo ekomata yo te. Bongisa vie na yo na minute oyo luka oswane na Nzambe. Omoni te ke na makambo nyonso osala Nzambe abeti yo fimbu. Yo otekaka bakisi, otekaka biloko ekondisaka, otekaka biloko esalaka boye mais Nzambe afrappe yo na malade ya sucre. Faut miteyama ti. Oloba eh Nzambe, oko frapper nga na malade ya boye pourquoi? Oko frapper nga na malade ya boye pourquoi na age ya moke oyo oza nango yo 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 leki na biso nyonso na réseaux sociaux bato nyonso mikolo na yo. Nzambe afrappe yo na malade ya sucre bebe. Bongisa ezaleli wana elingi olakisa première soin. Soki otiki te Nzambe aza ba façon nyonso akobeta yo. Epo ozalaka soki okomi opolo okoma oya okokufa. Moto akokufa na réseaux sociaux aza te. Babi à César à ce qui est à César et à Dieu à ce qui est à Dieu. A to rendre à César à ce qui est à César. Donc ndenge yo osalaka bato mabe, ndenge mpe bato bakosala yo mabe, moto akofrappe moto na liwa aza te. Retour à l'expéditeur. To rendre à César na minute oyo po ah Nzambe aza te. Yesu totie mopanzi. Yo koya kolakela moto liwa te, moto akokufa aza te. Ndenge yo détruisa ba vie ya bato, ndenge yo détruisa ba foyer ya bato, détruisa bana bato, nde mpe toko détruire ya yo. Napesi yo défi, yo mwasi ya mbongo, futelaki pindi billet avion lobi tomoni na poto po okatisi ye na classe. Koya kokosa biso te ke o mwana aza boye te boye te po deya so okomi na dimension okati classe na Kisasa seka ya na, na activité osala te. Donc matisa kipindi avion kipindi pa ya na poto lokola yo opesi Niclette défi ya komata avion, yo mpe kipindi amata avion. So omatisa Diego te, matisa na kipindi. Zala na courage oyebisa bato ke kipindi visa expira po bazwaka visa Espagne ye na Diego visa expira. Alors a moto akokota moto na nzoto aza te, oyo koloba ekozala retour à l'expéditeur. Pouvoir oyo ozoya kotouche ba vie ya bato nde mpe bato bakozwa pouvoir ya kotouche ba vie na yo. Olela avant boye, on ne pleure pas na rendre résistance. On ne pleure pas, rendre sa résistance, rendre cette question ba toucher yo kolakela bato baliwa o omoni mutu bo akota ndako te, mutu bo akota ndako mpo na yo takota mpo na ba propre vie na ye, mpo na yo te, yo oza na pouvoir kokotisa mutu ndako te. Ba jeu wana okosaka bato ke ngai nabomaka bato, obomaka mutu te mpo Angelica akufa liwa na ye mpo Nzambe adesida, ezalaka yo te. Nzambe moto adesidaka na liwa Angelica, ezalaka yo te, ezalaka yo te. Yo oza na pouvoir koboma mutu te. Yo combien de fois yo olakela bato liwa? Nga moko nanu, nga moko na yo olakela nga liwa combien de fois? Okutana hein? Batushaka mutu nyonso te. Yo soki ozwa na vie te, baninga bazwa kokóma na keto te, kokóma na lukunya te. Nde si namoni olobi o papa Lulu badosi no ezoya oza pedula. Eh Sara, yo koloba ma bapedula te, oza mwasi ya soni. La seule influenceuse na Congo oyo asala na TikTok mobali na yokisa soni na bato nyonso se yo. Diego mobali ya bapedula, ozwa Diego na ndako ya mwasi na ye, abimaka mpe na bapedula mpo abokola bana na ye, okende oyiba ye. Diego incapable ya kobokola bana, papa moko insensé. Yo kofungola mbango finga mutu. Est-ce Diego aza responsable? Gigolo avorie lokwa Diego, yo kotelemisa na mibala ba gigolo na, na, na temps normal. Est-ce gigolo a mutu tu gigolo a mutu opese respect? Parce que soki olingi gigolo faut pese respect. Gigolo azaka propre, alataka basket ya bien, aotia beauté. Po soki ozala gigolo, gigolo opesa poids place nyonso bokende. Eza kwa gigolo ya Diego te. Diego apese te na bisika. Gigolo bien aza gigolo ntango obima na esika bato nyonso bapanike wow. Ese Diego bato batiaka wow soki abimi na nzela hein? Ka yo moko moto omonaka ye wow. Osi okomisi Diego lokola likaya bakisalaki ndeki elongi esi etuli lokola goudron. Yo oza moto okofinga mibala bato hein? Fala otika Diego na bavi na ye banda koya alali mwa pedula na ye pedula akateli mwa masolo abokoli mwa bana na ye obebisa vie ya Diego. Lelo Diego ase retrouva na vie inconnue, ti okende kobwaka ye na mboka hinho. Diego akoyekola kishinois mokolo nini na age oyo akomi nango? Akoyekola kishinois mokolo nini? Mwa mobali wana otambwise bamboka nyonso, Diego akoyekola kishinois mokolo nini? Hein? Mourage, na otina eloko moko etala, eh? S'il te plaît, eloko moko etala. Akoyekola kishinois mokolo nini? Obebisa vie ya Diego, baloba baloba te, yoka oya kopesa bato ba conseil, porte conseil, mais na ndako ne conseil efanda te. Hein? Yo mona ndako no conseil efanda te, conseil ekota te. Yo koyo opesa mutu conseil avant ozala koya kopesa mutu conseil, yo faut ozala exemplaire. Faut ozala exemplaire d'après tout ma chérie. Hein? Eh. Keba eh? Okimisa die, okimisa mwana o pona Diego, mwana akenda kokota exil Amérique na mboko oyebeli mutu na okolo te tata te mama te ndeko te. Okenda kokimisa likolo ya kobanga Diego. Poso ozalaka mama oyo aza mama responsable, yo fala ofanda na bana esika moko. Surtout mwana ya mwasi ya bongo. Faut ofanda esika moko olakisa ye mwana vie ebandaka boye, vie ezalaka boye, vie ezalaka boye. Ti okenda kosundola mwana oza na incapacité okende tala ye. Nyonso wana ezalaka kobanga Diego ti. So azalaka mobali oyo banda komona akenda kobanga Diego ti. So azalaka Oh, noko ye te. Oh. Ye te. Natindi. Natindi. Otinde lisusu ya tinda Tinda te numéro. Diego otutisi ye bapilipili eh, otutisi ye pilipili otutisi ye pilipili Diego asali bilanga nyonso ya Congo ti bilanga esimbi te botekeli bato bazima dasa soki zima zika dasa awa zima zika dasa ebebisi banzoto ya bato eyesi bato bambu minene ti bakanga bino bandoki na likambo ya zima dasa bokanga kompani ya zima dasa hein lelo okoki koloba okoki koloba toza eloko koloba te avoloba défi mpe eza relevé mpo bapesaka défi te ke sans ke yo mpe orendre défi na yo fier défi eza relevé Sarah yo ava niclette aya na réponse oyo ya badefi nyonso opesi ye tosengi Diego na Kipindi bazwa avion tomona bango na poto et puis yo moko soki Diego na Kipindi bazwa na incapacité onyata makolo na Paris yo olakisa biso ke yo oza mama mbongo business class woman kende mata avion kende États-Unis kende otala Dasa olingi tozongisa adresse ya Dasa olingi na repere leo Adasa nga mokonzi ya rando olingi na repere na repere Adasa place aza na bimisa adresse ya place otanga na place ofanda na église oyo kosambela actuel olingi na bimisa na numero olingi tazongisa rando wana oyo olelaka olingi nani Jael visa na eza ya kosila to eza ya kosila te to eza nanu visa natindeli yo Visa nani? Nalobi boye ma Sarah, olingi nazongisa rando natya adresse ya Dasa, olingi? Poso na mina sango kasi sikoyo na osango tout de suite oyebi ke na bandeko na États-Unis, oyebi ke balinga babeta Dasa, oyebi, oyebi pe nde batemisa Dasa, bayebisaka ye. Dasa, oyebi, Visa eza nanu. Visa tuna visa so ya nani? Tuna mura chérie. Visa nanu. Ya Niclette naza na ngo, na na ngo, visa Niclette naza na ngo. Eh yaya, ti 2029. Na na ngo. T'inquiète. Yango nalobi boye Niclette aotya makolo na poto mpo na defi ya Sarah te aotya makolo na poto so papa Lulu apesi accès mpo aza mwasi ya libala ye aza lokola Diego te insensé Diego mobali incapable akopesa ba injonction mpa mwasi Niclette avivra na, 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 na condition mobali na opesa ye so mobali alobi lelo tozo voyager to voyager mpe mobali alobi to voyager te tofandi mpo babala ye légalement et officiellement yo eza te mariage na bino alobi yoto wana Mura zela Mura zela Oyebi ke noko atindeli nga mobali oyo a devergea ya Dacia oyo Sarah ateka. Noko ozwi eloko wapi? Ah. Ozwi we? Ah, noko otya na miniature te, pardon, otya te. Otya? Tala kaka boye tika kaka kota mandefu na nzoto bato bayebi ye boyeba eh? Bon, nga na na ba vie na nga lobi na oya na live na nga moko ya pose. Lobi na koya na live na nga moko ya pose. To na komata na live ya moko. Nabangi yo. Mourachou mon bébé osali biso kaka na live yango eh. Merci. Noko, opesi yo ba matière oyo. Eza somo nayebisi yo. Eza somo nayebi. Mais Sarah, Sarah wana problème eh. Omoni Sarah obangisa bato wana. Sarah yaka. Monika ye de lona poko aza te. Yaka Sarah. Aza te. Oui, Nzambe nanga Sarah na excité. Sarah yaka rando pardon. Malili, malili. Lobi eza somo. Pe pesi naloba boye. Sarah pardon yaka rando pardon. Naloba boye. Siko famille oyo ya moto niketi ya boma baza te batika niketi kaka boye baboka niketi maladi te naza na question famille wana babima ti bayaka ya boma mwana biso babima ko toza na besoin na bango baya koloba donc epesa camarade na nga jael nauti mosala osato makelele lobi yaya okoyoka histoire okoyoka somo jael eza somo. Mpe bakoma bato soki etangami ekoyinda bato bana kobenga nga ndoko pardon tika kati bakombo moni esala lelo aye kimia azokoka te aye deuxième tour te nde biso eza somo koka biso eza somo kasi nga mpe nga non tie mpe photo ya grand frère na ye oyo apusa apusu wana na pigeon. Sara yaka na rando rando ekomi kitoko. We rando ekomi kitoko, rando ekomi kitoko. Sara, la guerre sera longue et populaire. Ozala no yanki te. Eh, yo bangisa bato na bapiste. Yo ozala bongo, yo kutu Jael yo. Naza na matière na yo. Sara, yaka no rando. Omoni yo ozala ndeni. Nga baseli nayaka poto sika. Ntango obandaki kofingafinga nga tema nayaki na Fally, nasali kose maîtriser moyen na répondre yo eza te. Wana yo matisi sikoyo nayebi ye akoya te. Omoni yo Jael, jour na vandela yo deux semaines, ezala jour na lapisa yo mokili. Tokosimba sikoyo Adasia. Ma chérie, tu n'es pas la plus maline. Oza motema mame boze loko te Sarah. Omoni o matière Adasia. O Adasia fois sambwa que ata petite amie fa boya eloko yo za motema mabe. Tokobebisa réputation ya Adasia ata ba camarade na ye na université soki école faut ka soni. Faut na ba petite amie na ye bana lobake mais ta mère réputation ya Dacia o tata okenda koteka déverger mwana oti tata oyo ndimake photo ne koya ata aza mokonzi etali biso te tata oyo omemaka mpo omema mwana no bake kodeverger ye. La guerre sera longue et populaire ma chérie. Yaka na rando kozonga nsima te moto obango aza te hein? Moto azobango awa aza te. Moto azobango awa aza te. Okokita no lokwa. Mama e, mama Jenny connexion eza bien te eh? Oh, moto obango awa aza te ma chérie. Okokomisa bato nzeli ke na tya ba audio le passé c'est le passé. Tomona bato kutu batema na ville batiele babala bango. Ma chérie, moto azalaka ndumba na Zimbabwe. Ndumba penza asalaka abinaka place place ya mitaka na banzete na babengaka bango so banani babinaka akoma ministre. Mwasi ya ndumba bapesaka mbongo mpo abinela bino akoma ministre. Donc mutu tu wana passé, mutu sans passé aza te. To papa Lulu akutana na Niclech, papa Lulu ana passé, Niclech ana passé. Yo ko nuire bato awa te. Tellement motema mabe on va toucher Adasia. Adasia chou yo Adasia soki lokola mavonga ye, soki lokola moto apeli na kisando la mbandi. Yo nde sikoyo rando ya Sarah ekosila. Tokolata yo ba mama nyonso ya réseaux sociaux contre yo. Place oyoka ngaya mokili Adasia omoni mama bino ndenge alobi ke akimisa mida, sako ye lokuta okokimisa mida réseaux sociaux. So moto azwi ekateli na ye ta mosusu aza mobali na ye aza makambo na boye, yo kokimisa mida réseaux sociaux masoko solo yo kokimisa, yo kokimisa nani pande toza boye réseaux sociaux po matière nini yango ebomaka, matière nini yango ebomaka. Oa pauvre na biso nyonso, yo nde pauvre na biso tout. Diabète yango ekoto makasi e diabète yango epeso liboma ya kufa pe ya pembeni te olaka bato liwa bongo yo moko otala glycémie chaque jour okoma fi ya glycémie, tension ça va, glycémie c'est bon, okoma fi ya glycémie ya okomi tchuba insuline ya ko pe ya obwakela osepela. Biso otala biso glycémie te na ntongo totala tension te tokosanaka na ntongo tona tensiomètre te o glycémie totalaka te okoma fi ya bongo otala yango bien okosaka bato mama okoya na matière nyonso tovandelaka Adasia tokova omona ekala omona Adasia kala mama Nenok omona Adasia kala sikoyo lokwa yo oza motema mabe mpo yo okufa otika bana wana ndenge ozolakela Niclech okufa tala niveau motema mabe bosala rando na moninga yo kokufa okoyeba okondimanga o moto ana problème na yo te matière matière na ye moko yo so bakoma oganye omatisaka omatisaka motema mabe boye pourquoi okobimisa matière nyonso ya Niclech ezala défendu. Mais yo mpe baotiki te, mposo batiki yo ezoka baopesa motu makasi. Sara nde bato baokumiso. Sara aza na matière. Tya ba audio nyonso, etali biso te. Biso kaka ba Adasia comme ça. Ye Adasia sikoyo amimona en miniature, en gros. Biso sikoyo tovandela Adasia chaque jour live panoko Patrik akati mur, azwi nani, azwi ka Adasia na Adasia. Totouche sikoyo place esa pasi, place olala te. Adasia akomi jeune fille. Adasia mwana de papa, moto babotani na de makidi, kote oyo papa mondele, kote oyo papa ya chauffeur, moto abotana bachauffeur. Fille moko boye batia ye zemi na voiture likolo lokola convoyeur en fait.